Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunwe! Embaze! Ebilumu byakulwe! Yangalala! Noele! Okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nakoloba. Kimbanguisme oye! Me maloba na nga ekozala na suka, boyoki eh? Bomoni bato baye na kati awa, korale ya Yelusalemi na faki ya solo, ndenge tolobaka ete bapapa bazali banzambe. Makambo mingi tozalaki koluka, eske ekomonana to ekosalama ntango nini? Kasi lokola bango babongisaki programme na bango, esika nyonso bapapa bazalaki kotambola, papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima, ceinture ekoki kozanga te, chorale ya Yelusalemi ekoki kozanga te na ntango wana. Temoin ya Nzambe nani? Temoin ya moto nani? Ah. Tomoni bango na kati awa. Mateyo oyo bapesaki biso, mantata oyo ezalaka na tiela, bango mpe bazalaka bayebi yango. Ndenge nini papa Mfumu Alongo asilisaki likambo wana? Ba musiciens ba temoins. Oyo ekweyaka mpe na Nazareth, bango ba temoins na chorale ya Yelusalemi. Oyo ekweyaka na Lukaya, bango ba temoins. Oyo ekweyaki na Kinshasa, partout baza ba temoins. Ebongo na 63 papa asalaki programme monene oyo ezalaki ete tolukaka histoire ya tata Simon Kimbangu. Ezalaki interdit moto alobela yango te, lokola oyebi te tika. Mais papa Mfumu Alongo ayebisaka pe alakisaka ba musiciens makambo mingi. Chorale ya Yelusalemi ndenge moko. Na Faki aponaka groupe de 12 soki nabosani te. Na Yelusalemi aponaka pe 12. Mais na Faki nayebi te soki batikala combien. 9 hein? Na Yelusalemi bazalaki 12 batikala mibale. Mono mbwini eh, ntangu ifu, ntangu ndanga ifueni kadi lusansu silwa vila. Yango wana 63 2003 combien? 40 ans. Makambo wana po ebunga te. Ngai alobi ntango na yango esi ekoki. Yango tokendaka le 5 na mpangu na makolo esika Nkolo Yesu apesaka fungola epai ya Tata Simon Kimbangu. Na distance wana tosalaka mokolo mobimba. Nalandaki yango na tongo, batiaki yango na, eh, na film na tele. Bomonaki mpe bomonaki te? Oyo batalaki na tongo, hein? Alors, tokendaki lisusu esika Nkolo Yesu apesaki mvuala lolendo oyo baza koloba ye eza te lokuta a boye. Tokomaki na esika wana na Kela. Ba musiciens awa naza koloba boye bayebi, Yeluselemi mpe ayebi. Na oyo tozalaki na bango, tokendaki na bango elongo, bazali awa. Sima tokendaki na esika oyo Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu bazokende kokutana na Kamfuma na jardin. Tokomaki wana nde tomati na mitinu esika Abraham, Nzambe alobi na ye te pesa mwana na yo makabo. Tango akomi wana meme abimi na 63 na ba musiciens na ba Yeluselemi baliaka meme esika wana. Ezaki boye? Ah! Belo ba wonso longa di mosie? Ah! Na 63 basilisi wana baye kokita na premier poste. Sika papa alakisaki ete soki okufi porte ezali moko, tala entree yango oyo. Soki makambo na yo ebongi te okokende boye. Soki makambo na yo ebongi ya malamu oke tout droit. Esika moko kaka oyo tango Nzambe abebisaka mokili mbala ya liboso na mayi, esika masuwa etelemaka, kaka esika wana. Nzela likolo ezali wana, nzela lifelo ezali wana, e masuwa mpe atelemi wana. Yango toza kowelela lelo oyo, nani akokota, nani akokota te. Kaka na 63 papa alakisaki place wana. Na sima fete esili le 30 nde tokendaki na Madinga koleka Kimbonza, Kodia, eh, okomi na Madinga. Pona nini? Place oyo nalobaki ya liboso ya fungula na le 6 juin oyo kampa epanzanaka na 21 mama Mwilu, papa Kulutu, papa Mfumua Mbanza, papa Mfumua Longo bakendaki kobombana esika wana ya mabanga wana na pango. Na sima bake Ndimba Nkenge, Ndimba Nkenge bake Madinga. Kuna mwana leki ya ba papa ya mwasi abotami, ye alobi ngai naye kaka kotala mokili nazongi na ngai. Bokolanda nionso oyo bakoloba na biso, bokoyoka po tango na yango esi ekoki. Avant toya, tokendaki na Lukengo, esika ya Nsumbu Simon, noko ya mama Mfumua Mbanza, oyo totangaka na histoire ya tata Simon Kimbangu, temoin ya tata Simon Kimbangu, esika nionso makamwisi ezalaki kosalama, esika nionso bazalaki kokende tee na premier poste. Soki nakosi, ba musiciens bazali. Moye ezalaka ete tango wana papa alobaki na bango, boloba te makambo oyo, bobimisa yango te kino ye moko akotuna yango. Nayebi te soki nani yango, nayebi te. Kimbanguisme! Kimbanguisme oye! Bino boza koloba ngai. Ngai nazalaka na nga te. Ngai nazalaka na nga te. Awa balobi na nga ke tosalaki kaka arrangement na papa Mfumu wa Mbanza, il fallait pas ngai. Kimbanguisme oye! Kasi biso tolobi boye, tozali kokende kaka, hein? Tozonga nsima te, totala mpe na nsima te. Boyoki, eh? Soki oza na elembo na bango, Landa oyo toza koloba, toza koteya, kolakisa. Makambo oyo soki ngai nabimisi yango 40 ans esi ekoki. Bato ah pasi, ah pasi, ah pasi. Bokata likambo pasi eleki mingi. Boye te eh? Kasi ngai nalobaki naza makambo ya kobakisa te, nionso ye ba papa si basalaki. Lelo ba mbuta muntu bango oyo batambolaka na ba papa, ba mama bango oyo, makambo nionso soki tango nango ekoki il faut esalama. Sikawa tokoyoka bango soki bakoloba nini. Nga oyo nionso batu baza koloba hein kilo makambo misatu mibale peut etre masese mama na ye ya muasi baza kowelela ye na bakonzi ebele boyebi mais muana ya mutu akoyebanaka na nini? Totelemela kaka wana. Sikawa toyoka bango batambolaka na ba papa tangi bayebi makambo oyo kutu mosusu nanu tomoni yango te nanu toyoki yango te eza kaka ebandi awa merci. Mwana, mpe ya Tata Elimo Santu. Yeluselemi oye! Faki oye! Yeluselemi pesa biso eteni moko toke. Mama Kibani Louise, tango bo, tango mosusu bokotuna bakombo na bango. Mama Wasisi Lwabio Alphonsine, ye moto akozwa maloba, botuna lisusu kombo te. Tata mungoyo ya ntenda bamba kinene watombola mputu kuna maza mwana nkumba kongo ntekolo mpalanga tadi. Tata mungoyo ya ntenda bamba kinene watombola mputu kuna maza mwana nkumba kongo ntekolo mpalanga tadi. Tata mungoyo ya ntenda bamba kinene watombola mputu kuna maza mwana nkumba kongo ntekolo mpalanga tadi. Na kombo ya tata mwana pe tata elimo santu. Sikoyo tokoti na mama na likambo. Tofungola matoi pe misu na mitema toyoka tobomba. Biso tozali bana ya chorale ya Yelusalemi banda na 1956 toyembaka na ndako ya tata Luzizila. 57, 58, 59 tobimi tokomi koyemba liboso ya ndako ya papa Mfumu Mbanza. 50, 60 le 1er avril tomati na Mbanza elongo na tata Mfumu Mbanza. 61 tozali kaka na Mbanza. 62 nde bitumba eye kokweya biso na tata Mvuala Diangienda Kuntima. Pwana tango wana tobengaki bango batata Mvuala. Tata Mvuala abengi ngai Alphonsine, ngai na ndimi Kalunga, ngai naza na posa na bino. Tata alakisi ngai bilenge 12 na kati ya chorale ya Nkamba. Ngai nakolakisa yo bandeko na yo po oya na bango epai na ngai. Nga nalobi papa, likambo te oyo elingi yo biso tokoboya te. Tango toke koyemba, papa abengi nga liboso, alakisi ngai ba mama ndumba 11, ngai moko ya 12. Alobi boye, soki boke na ndako, tango bokolia soki esili, bozonga. Nana, na masolo, tokosolola. Toliaki, nabengaki baninga, tozongaki epai ya papa. Papa alobi ngai te, me tata aza na posa na bino. Na butu, tokokota na kinlongo, elongo na ngai moko. Bokoyoka maye tata aza na bino posa. Toboyaki te, tokotaki na kati ya kinlongo. Papa Mvuala Diangienda Kuntima akamataki musapi na ye ya suka na musapi na ngai ya suka, akangisi, alobi na ngai, tia mutu na nzoto ya tata, simba nzoto ya tata. Baninga basimbi ngai, papa abondeli, abondeli boye, tata, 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 bilaka na yo elongani, ba mama ndumba yo lakisaki nga, bango ye yo na ye kotikela yo. Bongisa bango, pesa bango oyo ezangi, pesa bango mitema ya minene, po bakoka kobatela maye yo okoloba na bango. Ezali ngai te, kasi ezali yo moko tata. Tapa asilisi libondeli, tobimi. Tango tokei na ndako, papa alobi boye, ngai batindi ngai epai ya tata, lokola bino bondimi, kasi bamisusu bakokufa, bamisusu bakokima, me bamisusu bakotikala kino bilaka. Ngai pe natuni papa, banani bakokufa, banani bakotikala? Mpo na nini okangisi liboko na ngai na ya yo? Ye alobi, tata moto alingi bongo, okoyeba tina nsima. Ti tobimi, tozongi ndako. Tongo etani, papa atindi surveillant baye kobenga biso. Tango tokei, alobi, nakolakisa bino place moko kaka na 62 oyo, me na 63 tokosala na bino. Alakisi biso place na kati ya Mbanza, tata Nzambe place asalelaki motu. Tango tosali bongo, papa alobi, Nakolakisa bino place mai na 63. Toye kokoma na avril ya 63. Papa abengi biso, alobi, Ngai nakomema bino esika bamemaki biso tango Flamand ayaki koluka biso, mama na biso na biso, tata ake kobomba biso na libanga. Nakomema bino kuna. Toboyaki te. Tozalaki 12. Tokeyi, papa alakisi biso. Alobi, na tango wana, soki Mbuta Kisolokele asali voyage, ngai pe nakowumela te, nakosala voyage. Mbuta Kiangani akotikala ndambo, mais ye pe akoya. Soki Mbuta Kiangani aye, pasi ekoya na mokili, po tata na biso akoya kosilisa mosala. Bino bozala na kobanga te. Boloba na bato ke oyo tata alobi na bino. Awa bomoni mama abombaka bana awa. Kuna Nkolo Yesu akendaka kopesa tata Elimo Santu fungola. Tata na biso akoya kokoma awa po aya kosilisa makambo oyo etikali awa. Nga natuni papa, tata yango nani? Papa alobi, Eh Lufosini, oza mayele te. Nkolo Yesu soki abotaki na mokili ya poto, loposo mwindo, tolingaki tokufa kaka na misère. Ngai nalobi, Papa, Nkolo Yesu yango kuna na poto mundele. Awa na biso Nkolo Yesu nani? Alobi, tokei na Mbanza, nakoyebisa bino. Tozongi Mbanza. Tongo etani, papa alobi, tokokende nanu esika tata na ngai bakutanaki na Nkolo Yesu mpo na kozwa eloko ya motuya. Ngai natundi, eloko ya motuya lokola nini? Mpo afungola asi azwi. Ye alobi, mvuala. Biso bobengaka biso banani? Biso tozongisi, tata mvuala. Mpo na nini bobengaka biso batata mvuala? Mpo toza na mvuala, yango wana bobengaka biso batata mvuala. Ah papa, makambo oyo yo koluka mikolo te, kaka biso bana mike. Papa alobi, eh, papa na ngai aponi bino, bokozala na mayele ya kobatela makambo yango. Yango wana tosimbaka nzela, tokendaka ti na Zumbudiakela. Tokomi na plasi oyo tata Nkolo Yesu apesilaka mvuala epai ya tata Simon Kimbangu. Tango tokomi wana, alobi, bino bolingi boyeba Nkolo Yesu soki nani? Tata Elimo Santu soki nani? Est-ce que boyebi te ke tata na nga abotamaki mbala misato? Biso tolobi toyebi yango. Eh, bobaluka, botala na mbanza. Tobaluki. Asimbi nga na mapeka. Alobi, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, lakisa bana na yo, po bayeba pe bandima ke tata na ngai asi abotama pe akoya kosilisa mosala. Tomoni mbala moko eclairage lokola ndenge television elakisaka. Tomoni mwana mobali akiti, alati bilamba lokola bubu na liputa. Banjelu balingi ye, mais mbanza na kela ezaka mwa distance. Bato baza koyemba na mbanza. Papa Malongo alobi, bomoni ye? Tata na ngai ye wana. Bomoni ye? Biso tolobi, papa, tomoni. Alobi, bomoni nani? Biso tolobi, tomoni tata Simon Kimbangu. Est-ce que bino boyebi tata Simon Kimbangu? Papa, biso toyebi tata Simon Kimbangu te, kasi ba mama na biso bayebi ye. Mais lelo tomoni ye. Alobi, mbala liboso abotamaki na kombo ya Simon Kimbangu. Ya mibale abotami na kombo ya Diangenda Kuntima. Ya misato azongisi kombo na ye po alingi asilisa mosala, kasi kosilisa ya ye mosala ekozala mindondo, pasi. Kasi bino bobanga po na kolobela likambo yango te. Ah papa, biso bana mike boye, pauvre bana basi. Ye papa alobi, eh, tata alobi, bino kaka. Ti alobi, nakokita na bino kuna na se. Makambo yango ezosalama na pokwa kaka, na moi te. Tokiti. Tango tokiti, papa alobi, bomoni place oyo? Biso tolobi, ingeta. Place oyo ezali place tata Simon Kimbangu azalaki kokutana na Nkolo Yesu tango abandaki mosala, na tango azwi mvuala po azwa makasi pe koyeba nombre ya bato bakokota na mbanza po na kosalisa. Et puis place oyo mama Mwilu, mama na biso, na biso. Na tata tozalaki kokutana awa, me tokoleka nzela mosika po na Mbanza basoda bazalaki. Tokokoma na Kipaku ti Kafuma, sima toye kokita awa. Soki tosololi na tata, tole esili, tata akei, biso tokei. Eloko ezali awa, na tango wana tata na biso akoya kozwa eloko na ye, po tango ya suka ekoki. Ngai nazo kangama kaka, papa, tata yango nani? Ye alobi, Mbuta Kiangani, Nkolo Yesu, nakobombela bino te. Mbuta Kiangani, makambo nyonso bokoluka eza na maboko ya Mbuta Kiangani. Ah papa, merci lokola oyebisi biso bana na yo. Tozongi ndako. Tango tozongi, tongo etani, na butu oyo elandi, papa alobi tozokende na Mintino. L'heure wana batongi nanu ndako te. Tango tokomi wana, abondeli. Tango abondeli esili, alobi awa pe likambo ezali awa. Nalingaki natia cas ya ba musiciens awa, kasi namoni ke te, cas ekozala awa te. Abraham atumbaki mbeka awa. Nzete ezalaka wana na tango wana po ezalaka esobe. Alobi tala koni ezalaka awa. Mwana na ye avandaka awa. Bongo meme ezalaki wana, mbeli na ye ezalaki awa. Tomoni nzete oyo ezalaki ya kokangama meme, singa e dessiner na kati ya nzete wana ndenge bakangelaki meme. Papa alobi, Na tango wana soki ekoki, tata na biso akokoma awa mpo na kokokisa bilaka mpo tango ya suka. Mais bino bobatela mibeko. Bo, mbele bokoki kobala te. Mais soki bobali te, Satan akolanda bino. Yango wana faut bobala. Ah papa, okobongisa biso te? Ye alobi, kasi tata asi abongisi. Tozongi, tokomi na poste un. Tango tokomi na poste un, tango towutaka na Kinshasa, okoti nanu te na barrière wana. Ndaku wana batunaka pe batu wana soki bozali combien, tango mosusu bapesaka jeton na ndaku wana. Papa alobi, Awa na ndaku oyo bomoni pasi ezalaka awa pwa soki okomi awa bako tuna yo lakisa carte ya lingomba ofutelaka yango to ofutelaka te osakotaka ndako ya nzambi mbala boni na poso moko osalaka misala ya lingomba mbala boni na poso moko soki okotaka no ndako ya nzambi te ozali kokende kuna na lifelo. Carte na yo soki ofutelaka te, soki okufi bakofutela te, okoleka kaka na lifelo. Tokoti. Tango tokoti, atelemi, alobi, Bomoni awa? Mayi ezali awa, ebale. Noe tango atongaki masuwa, etelemaki awa. Soki bomonaka mokili na biso eza na bangomba na mabulu, Tango mayi esilaki, yango wana ngomba ebukanaki na mabulu etikali ndenge wana. Mais masuwa yango esi emata na nkamba. Tala, botala malamu, botala ngai malamu. Totali. Alobi, Bomoni nzela oyo? Ndoki akomaka kuna esika ya soda azalaka te. Azwaka nzela vers vers ake na ye ti na lifelo po basambisaka ye te. Kuna na libanda asi amonaki makambo nionso. Bongo na place wana, na rond point wana, soda atelemaka wana. Soda, soki bokomi wana, bino batu botikali, batu ya ekobo, moyibi, kotonga, mabe nioso kaka. Po tolobaka mingi, ngai naza na ngai ndoki te, mais na ekobo ozali, na moyibi ozali, na kotonga ezali. Bakotaka na mbanza te. Soki bokomi epayi ya soda, soda akoloba te po tableau eza ko marquer kuna yo moko otali. Olandi lisusu gauche, mulongo mosusu, olandi vert vert tii na prison. Prison wana ezali ba batiment esalama, ba nkolo ekobo bazalaka na ba ndaku na bango butu moyi, musala kaka ya ekobo. Ba miyibi ba ndaku na bango ezali butu moyi musala kaka moyibi batu ya kotonga ba ndaku ezali wapi butu moyi musala kaka ya kotonga mutu ya malamu azui droite ti esika ya etoile misatu Ntumpa oyo papa azalaki kolobela biso na b'etoiles wana. Ale ye moko tata Simoni Kimbangu Kiangani atelema wana na etoile wana ya kati na ba buku na ye. Soki bokomi wana, Akosambisa te, akolakisa kaka bino moko bozokende vers vers po soda asi aponaki bino. Yango wana papa alakisaki biso, alobi ke bato esi ekota nango na Mbanza. Tomati ti toye kokoma na date mosusu ya voyage. Papa alobi tozokende voyage na tournoi ya Yelusalemi, me tokoleka na Madinga epai bakunda leki na biso. Tosimbanaki na ba musiciens na chorale, biso nyonso tokomi na Madinga. Meka mwa mboka yango ekufa, tozalaki kobenga yango Noki. Mama moko azalaki kowuta na chorale, koko ya mama Nzuzi, mwasi ya Pascal na Bandal, mboka na ye wana. Tango tokomi wana, papa azwi fleur apesi biso. Tokomi na cimetière, papa alobi tobondela. Tango abondeli alobi boye, leki na nga, leki na nga, leki na nga, tala ba mama ndumba bandeko na yo, tala ba musiciens ba jeune garçon bandeko na yo, toye kozwa yo po mosala bapesi ngai epai ya tata eleki monene, tokokende na yo na voyage, tokosala na yo elongo. Tango soki ekoki, tata na biso akoya kozwa yo po azongisa yo libela na Mbanza. Lelo nde toya kozwa yo po opesa biso maboko. Totiaki fleur, chorale eyembaki, miziki ebetaki ti tozongi lisu na Noki. Tango tozongi na Noki wana, papa abengi biso bamama 12. Alobi, bomoni likambo esalami wana, bozali elongo na ndeko na bino ya mwasi, bomibatela, bobosana mabondeli te, po ezalaki mboka nyonso tokokoma ata butu, fo tokota na zamba tobondela elongo na ye. Kaka mabondeli, Tata Nzambe, kanisa biso, tosala mosala malamu, pe kokisa tango wana Tata Simon Kimbangu aya kozwa mwana na ye po avanda libela na Mbanza na biso, po mokano ekatama. Toyebaki tina te, tozalaki kobondela kaka lokola toyokaki yango na monoko ya mokonzi ya bulu. Tosali voyage esili. Tango tokomi na Kinzinga, tokabwani. Tata mwasi azongi na Madinga, biso toke Mbanza. Tokomi na Mbanza, papa abengi biso 12. Alobi, bomoni different? Tango tokomaki na Kinzinga, bomonaki nini? Bomonaki mopepe? Leki na biso azongaki na ye po abilaka na ye ekokoka ti tata na biso akoya kozwa ye. Ngai naza na permis ya kozwa ye te po navandisa ye na Mbanza. Eza lotomo ya tata. Tokomaki na Mbanza bien, tosali bien ti eleki une semaine, alobi tozokende Lukengo po boyeba mama na likambo. Batata na bamama, bofungola matoi, boyoka biso ndenge tozoloba. Tango tozwi nzela toke na Lukengo, bango moko bankolo mboka bayebaki te nde biso towiti Mbanza tokomi na Lukengo. Kokoma tokomaki wana, tokomi oyo ndaku ya tata Toma, ya tata Tsumbu Simon, noko ya mwasi ya papa Mfumu wa Mbanza. Soki toye awa nakoyebisa bino secret ezali awa. Biso tovandi awa, tala classe tata azali kotangila, yango ezalaki awa. Soki ye azali koya epai ya tata Tuvumana, ezalaki liswekami. Azalaki nde koya epai ya tata Ntsumbu Simon. Mpo na nini tata Nzambe aponaki ke tata na biso akoya kobotama na libota ya Ntsumbu Simon? Yango wana tata azalaki koya koyokana na tata Ntsumbu Simon. Yango wana nakobombela bino te bana na ngai ndenge biso toboti bana. Ngai naboti na nga Simoni Kimbangu te, pamba te ngai moko Simoni Kimbangu. Mbuta Kiangani aboti Simoni Kimbangu. Papa Kulutu aboti Simoni Kimbangu. Kasi bokotala epai tokende kosuka, Kimbangu ya solo na Kimbangu ya lokuta. Tovandaki, tovandaki, Simoni Kimbangu ya lokuta akufaki. Simoni Kimbangu ya solo yeyo. Toza komona ye. Biso toza bato ya kobomba lisusu te. Papa alobi, soki bobombi likambo moko, boza na niongo. Malamu nazala na niongo na mutu ya mokili, mais epai ya Nzambe te. Yango wana bomoni ke tata azali koya na Lukengo. Basi nyonso ya biso mboka na bango Lukengo. Mpo na nini aponaki kaka ndako ya tata Ntsumbu Simon? Pamba te amonaki ke tata na biso akoya kobotama kuna. Makambo nga naza koloba na bino, ata epai ya ba mama na bino, ata epai ya batata na bino, ata kuna na chorale batungisi bino, boloba te. Bokoloba yango soki tango ekoki. Nga nalobi, Papa, bongo sikoyo tokoyeba ndenge nini nde tango yango ekoki? Alobi, Ah, longwa kuna bana na ngai. Kasi nasi nayebisaki bino, Mbuta Kisolokele akosala voyage. Nga pe nakosala voyage. Mbuta Kiangani akoya. Na sima wana, tata na biso akoya kosilisa mosala. Na tango wana bino bokobomba lisusu te, po bitumba ekozala. Bakowela kimokonzi, mais Nkolo kimokonzi na ye azali. Baninga, ba tata, ba mama toza kokosama mingi. Biso balakisaki biso tata Simoni Kimbangu Kiangani na Zumbudiakela. Tomonaki ye na miso akiti. Akiti na b'angelu alataki liputa. Epe baninga papa alobi ke tata na biso akozala na bisengo mingi koseka. Mais tango soki ekoki alingi akata singa koseka ekozala lisusu te. Akokoma mutu moko kanda. Yango wana na tango aza kosekisa bino, bino pe boseka, botosa malako na ye. Bozala batu, bozala ba nyama te. Ba tata, ba mama, vraiment ezali esengo mingi. Tango ye aye, totamboli na ba place nionso. Nga navandaka na Kisasa, mais tango aye, tango papa amemaki biso, ye azalaki te. Mais na juillet na 2002, tango aye awa, awa, napesi mbote oyo tozokende. Tozokende wapi? Ki Nkamba. Mpo na nini? Atuni ngai, olingi te natikela yo ticket bongo olanda ngai? Papa, oyo elingi yo. Alobi, ozokende. Toke Nkamba. Napesi mbote, alobi na ngai, Silwa Nzambi ulungani. Ah, papa, nini wana? Tango toye kokota na makambo, nalobi, ya solo, Kimbangu azali Nzambe. Kimbangu azali nani? Nzambe. Kimbangu azali Nzambe. Kimbangu azali nani? Nzambe. Nzambe oyo tolukaka bongele meso. Oyo akokosama etali ye. Ngai, mwana na ngai oyo abimi na libumu na nga, soki ake na 26, nakamati buku napesi ye alongola kombo, po nga namonaki Kimbangu oyo na misu na nga. Mwana oyo nga naboti, soki ake na monkoto, napesi ye buku alongola kombo. Naboyi ye libela ti liwa. Mais lokola pe chance wana nazui yango te, merci Simon Kimbangu. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Yeluselemi oye! Yeluselemi oye! Yeluselemi oye! Makolo pe na mutambu. Eloko na kobikisa eza te. Yango wana papa bongisa ba musiciens. Pasi eleki. Koseka eleki. Balobi nini? Ba tata na bino bakosaki ba mibali na biso po afuti bango te yango bakomi na kanda. Sikoyo ekomi nini? Bayaki koyamba yo ofuti bango te yango wana baza kobimisa kanda. Ya solo? Ezali bongo? Elikya na biso eza wapi? Papa, bongisa bana Yeluselemi. Bateka, bazua, po mokumba apesi biso baninga ya munene, ba place nioso tout wana tokotonga. Lingomba pe akopesa maboko, mais en tete, Faki na Yeluselemi, fungola nzela bazua mbongo balokota yango. Salisa mibali na biso pe bazua mbongo. Papa, mbongo ya bango bakosala te, mais batu kaka bakokabela bango. Tango babeti miziki, bapesi bango. Pamba te makambo nioso tout ebandeli na suka ezali yo. Papa toza na kobanga te. Misu na biso epayi na yo. Tokotala place yo okokwesila biso. Tokotala place yo okotikila biso. Biso tokangami na yo. Bango balobi ba ceinture ya papa. Tokangi na ceinture na yo. Biso tokokweya ata mbala moko te. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Elimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Likambo oyo eza likambo ba tata batikaki. Biso nionso toyebaki ba papa bazali ba nani. Boye te eh? Est-ce que bakosaka? Kosaki te, hein? Hein? Ntango nyonso papa azalaki kolobela yango. Adam na Eve bakweyaka na lisumu. Alobi ete bazalaki moto mwindo. Bazalaki bayindo. Alors, banda ntango wana loposo mwindo ezwaka mpasi. Biso toyebaki kaka que Adam et Eve ba mindele. Boye te hein? Mais nani abimisaki yango ke aza moto mwindo? Akosaka? Ye alobi yango wana tomonaka pasi. Likambo eye ti na Noe oyo toyoki likambo ya nzaza to masuwa. Kuna baye kobotama bana misatu. Toyebi histoire. Mais loposo muindo na mpasi kaka. Pona nini tosekaka tata bala mibale. Toye koko na biso Abraham aye kobota Isaac. Na Isaac eye kobima bana mibale. Mais na kati ya libumu ya mama bazalaki kobunda. Boye te hein? Mais quand meme muindu nde abimaka liboso, Jacob nde mwana mibale. Mais bokonzi wana ekeyi na Jacob. Yo moto muindu otikali pamba. Mais tata alobi hein, tikala kaka. Oyo ya yo ezali, ekozala pe ya monene ya koleka. Jacob ake ake azongi. Apesi bolimbisi epai ya kulutu na ye. Ba points wana nionso papa azalaki kolobela yango. Boza kolanda? Kaka pasi ya mutu muindo, pasi ya mutu muindo, pasi ya mutu muindo. Nkolo Yesu aye. Balobi, ah, tozui. Mais bozongi na ye alobi, tata, bango nionso nakotisi bango. Mais moko akoti te. Nani wana? Toujours moto muindo akotaki te. Yango na sengi na yo tata otinda Molimo Mosantu. Molimo Santu aye na programme na ye ya munene. Ye aponi ekolo te moto nionso ye akokotisa. Kasi mama ya likambo balobi ete tolata saki Tosenga bolimbisi ya lisumu ya Adam et Eve. Tolataka ba sac. Papa alobi ete tokosepela tango tokokisaki 10 ans ya sac to kokende ya ba tata na biso tolelaki na Nkamba. Mais likambo sikawa tozali kobosana yango oyo. Makambo ezali koya. Mpo eloko wana ye akendaki kokamata. Tomonaka grand marabout ayaki awa. Amoni ke ah Nzambe azali awa. Shenouda aye awa. Ndaku yango wana esalaka trois mois esili. Ah Nzambe azali awa. Eh ben papa ake kotika ye po azwa avion, amati na ye mais papa ayembisi musique ye wana akiti. Alobi eloko te. Amati lisusu, papa ayembisi musique ye wana akiti. Ah! Sikawa alobi eloko te. Amati mbala misatu. Nga nazalaki na nga kuna te mais ba musiciens bazalaka. Mambo maonso bao kaka. Papa atikali na se ayembisi musique akiti mbala misatu alobi yango oyo. Eloko nini ye apesaki oyo esimbi Egypte na Israël? Mwana wana tango abotamaka Isaac ayaki na eloko. Eloko wana etamboli presque poto mobimba. Sika oyo ekomi na ba coreens. Lingomba ya Moon alobi likambo ezali awa. Bazalaki azalaki kotinda bato toyokana, toyokana, toyokana. Boyebi be boyebi te? Ah kiadi Nzambe. Tango atindi toyokani te, bakeyi. Ya mibale atindi bayokuta Mfumua Mbanza mais libanga bayokani te mpo oyo bango baza koloba mosusu, oyo biso toza koloba mosusu. Ili batika yango kaka, alobi te bazwilaka yango ndenge wana te. Ekembe papa kinake na bake. Alors ya misato tomoni bango baye balobi biso toza na lingomba ya mona mais ba mosusu kuna te, kasi toye totala toza pe bato ya molimo. Avant tosala makambo na biso awa, il faut tokende kosambela liboso na Nkamba tozwa makasi. Tomonaki bango bayaki na Nkamba. Nakanisa bazalaki 9, hein? 9. Alors, tala histoire epai euti mosika. Yo ozali mwana ya Seti. Seti mwana ya Adam et Eve. Pamba te mibale wana bakei, Abel akufi, Caïn akomi ne kaka kotambola, Caïn. Mais sikawa baye kobota mwana. Kombo nani? Ebongo yo oza na libota ya nani? Mais pua nini tolingaka kosala mabe? Tozonga na nzela. Papa alobaki ete ake kozwa eloko wana. Ezali koya. Papa Mfumu Alongo alobaki ete tozali na bande na misu mais moto akolongola yango Mbuta Kiangani. Mais sikoyo Mbuta Kiangani okomi moto pamba. Arrangement tata na mwana na ye. Eh! Balika nene wa diambuku. Wana ekomi kosakana na moto. Kasi ngai nakozonga sima te. Boyoki eh? Nazalaki komona fete ya le 30 juin, bakonzi bakobongisa tombola. Boyebi yango? Bakosala nini? Bakokamata nzete, balongoli poso, batelemisi yango, bapakoli lisusu mafuta. Kuna na likolo bati ba radio, bilamba, ba valise, biloko ya kitoko kitoko. Nge mona monaka ntima osemene. Mais condition ezali. Balobi biloko yango wana. Kasi oza makasi mata okende kokamata yango. Boye te eh? Biso nionso tolobi ke ah tokomeka nzoto tomata. Mais oyo akokoma esika wana akomonana kaka. Lelo ata toyebani te mais mokolo ezali. Nakosi? Oyo nionso akoya ngai, oyo akoya ngai, eh, mais mokolo ezali ke oyo akomonana akokoma na esika wana. Tala mayele ya bato. Babi biloko yango oyo kasi kamata yango mais likambo ezali. Sika Mfumu Alongo alobaki ete examen monene eza kozela biso na liboso. Biso nionso toza na mangomba. Biso nionso tosambelaka. Oloba ya solo, oloba ya lokuta, mais nzete wana eza kozela biso examen. Papa alobaka bien alobaka te? Ah. Finga na yo, loba na yo, nga nakolanda yo te. Yango alobaki ete lingomba na biso tobundaka te. Boyebi be boyebi te? Ah. Tobundaka te, toswanaka te, tozali bana mibeko. Yango wana papa aza ko insister un un wana te. Totelema na position ya malamu. Baloba na bango, bafinga na bango. Bozoyoka nga naza koloba? Eh. Nga nakoloba te mpo na nini? Soki bafingi te, baswanisi te, mokano ekokatama te. Mokili mpe ekosamba te. Na mabe oyo tosalaka, mokili nde ekosamba. Yo zala kaka tout droit. Boyoki raison nga biso tozongiselaka te eh? Eh. Nga nayokaka na nga makambo mingi balobaka. Meme kuna na ba ndako. Tata soki aza mutu na biso te akoswanisa bana. Mama soki aza mutu na biso te akoswanisa bana. Bana pe soki baza batu na biso te bakoswanisa tata na mama. Boye te eh? Kokabwana ye. Mais soki omoni likambo wana eye, deplacer po ozala na motema monene. Ou bien oyoki olekisa yango. Pamba te examen eza koya. Soki papa alobaki na bango makambo mosusu nanu babimisi yango te. Mbisi moko ezalaka na mayi, mbisi wana ezalaka kitoko. Tango mosusu otia yango na moto, ye tie mpe tozimini kwa mazi ma mpila yina, mafuta masaka, ba pecheurs ba bakanga mbizi bazebi, kumbwa mbizi sele. Sele wana soki otie na moto, ekizi ya mungingala kezi nkambizi batayo. Mboto. Ah, mazi mampila yina. Mais papa alobaki boye. Tata azwi mbisi wana, atie yango na sani. Mais bato ya motema mabe balingi baya kobwakela yango zelo. Boyoki eh? Est-ce que soki ekoti zelo ekobonga? Ah. Mingi balingi baya kobebisela biso makambo. Bozala kaka mayele. Boyoki eh? Ah. Biso toyokisa ba nzambe na biso soni te. Toyokisa pe l'etat soni te. Tozala tout droit, tolanda makambo oyo bazali koteya biso. Sikawa Noele yango oyo ekomi pembeni. Soki bomonaki nga namemaki ba mbuta pona koyokana pona date. Mais le 25 mai yango topesaka communion na Nkamba. Papa alobaki ete oyo ezali nzoto na ngai, oyo eza makila na ngai. Eza boye te eh? Ye papa abotami kuna na Nkamba. Noël eza ya ye. Communion tokomelela yango kuna. Tomoni ete po tosangisa na radio ezali pasi. Boye te eh? Awa pe mwa makambo ya mike mike ezali nanu oyo etikali toza kosala parce que ezali boye. Bato ya poto bakoya, bato ya Brazzaville bakoya, bakonzi ya l'etat toko inviter bango. Bakonzi ya mangomba toko inviter bango. Ba hommes d'affaires bakoya. Bandimi tokozala mingi. Suka ya suka na yango toya kosilisa na fete ya monene oyo ekozala ke tolesa bato wana. Eza boye te hein? Kinshasa ozwi mokumba. Awa natelemi boye tokosala mosala. Tokopesa bien tokopesa te? Ah, bino boza na mbongo te. Kimbanguisme oye! Eyango wana tolobi boye. Bokomona me ndenge nini Radio nanu bafongoli te eza koyemba. Oyo baza kosala pona kobongisa antenne elakisa ebongi bien ebongi te. Panne ezali bien ezali te. Bango mo ba techniciens bayebi. Mikolo nionso okomona baza kolakisa bien baza koyemba ekamusa bino te. Boyoki eh? Ba emissions ekoya après. Mais oyo pona bese bazo tia kaka ba nzembo ba nzembo ba nzembo kino toye kofongola donc tofongoli nanu te kofongola bokoyeba yango na feti oyo tokosala feti wana ah, nayebi te nayebi te soki ekozwa 2 jours soki 3 jours parce que bapaya bakozala mingi eh? Une semaine eh! Ekalusale no diaka kwe na ye mpo na koloba ete nazala nazala te. Lingomba na biso ezali non violence. Boye be boye te? Ah. Loko toza kowelela eza wana. Ekukulu mubenda bena nge ndasekaka kwani kwa nkaka ndasekaka ngolo na yendi. Ekuna koko mubenda bena nge na dukuni kaka. Pamba te likambo ezali wana. Oyo toyoki awa elobami awa. Message na biso eyaki, reponse comme nzembo. Nayebi te soki boyebi yango nzembo wana. Pesa nanu nzembo. Toke na Mpangu, toke na Kela, toke na Kamfuma, toke na Mintinu, tozongi, toke na Madinga. Aza prêt ya ko repondre. Réponse na biso yango eyaki. Bango baza na bango prêt. Condition ezangaka te. Bobe na emambi base boye. Aïe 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 aïe. Corée eza mosika. Mais ye mokonzi avandi na Amérique. Âge akomi nango nayebi te soki 82 ans ou 83. Lingomba ya munu. Ye aza kolela kaka, aza kolela. Mais oyo ya biso Baya kopesa na ndenge oyo ezali ke Nzambe alingi. Baye tango ya papa Mfuma Longo, baye tango ya papa Mfuma Mbanza, mbala oyo namoni bango mais bakeyi balobi eloko te bazongi. Embe Luiza kaka Luiza fila. Pamba te na molimo dejà si esalama nango. Presence na bango kaka baye balobi likambo ah esili likambo wana bakoloba mokili ya koyoka yango abo nga si namoni bango baye mais balobi na ngai eloko te bakeyi likambo te kino kaka bakoya koloba pasi ya ba musiciens ya chorale ya Yelusalemi pasi ya ba mbuta ekweya na mayi te yango bozomona ke ngai nazosala kaka makasi tokoma na esika wana po pasi eleki mingi bino bokotuna esika yango tokokoma eza ndenge nini oh independance ya molimo papa Mfuma Longo alobelaka yango ou bien alobelaka te ah ekankili akaluta sosa dirigeant oye pesa nanu nzembo wana soki bayembelaka yango ndenge monokisi ya miyimbilako kimpwanza kya mpeve eza bongo eh? Ah. Luvuanda kono bambuta za bantu kani ya ntoto kali yambu kali buru asembalale tamburu Dirigeant merci. Tolandi nzembo eh? Eh. Biso nyonso mokili mobimba. Tango wana tango ekokoka. Eh. Molimo ya ndenge wana ekoya eh? Tango ekoya biso nyonso molimo akokanga biso. Soki oza moto ya solo otikali wana. Soki oza moto ya mabe bamemi yo na likolo esika okende kokweyela ekiti koka okituka kiti nani. Okobambana na se pa c'est fini. Biso kosambela mais likambo eza koya. Finga na yo, loba na yo, sala na yo mais yango wana nzembo toyoki makambo mazali koya. Oyo ezali ke ekeke ya mine ekosala makamusi, ekoya na makambo ya ndenge na ndenge. Biso tozali kolakisa nini? Yelusalemi. Toza kolakisa nini? Ntango ya solo na ya lokuta ekoyebana. Bandeko na biso ya Angola balingi bazwa retard mpo makambo eza kuna eza susu elengi te. Tomonaka bango lisusu na Nkamba te, cotisation eyaka lisusu te. Brazza toza komona moke moke baza koya, mais ba Congo eza misato. Oyo ezali ke ya ba Congo misato, moko ebandi kotikala na nsima. Bomba bomba ah, ekozala faute ya nani? Ah. Pamba te bakomi kolakisa mai mosusu, bakomi kolakisa mboka mosusu wana te. Tokoya komona pasi ya pamba. Zo tokalikile bato wana banyokwami. Kombo ya tata Simon Kimbangu. Oyo alobaki likambo ya tata Simon Kimbangu avant abotama, boyebi ye eh? Nani? Ebimilaka wapi? Botali sikawa bakomi ko devier, ba changer nzela. Alors wana eza susu faute na biso te, biso si tolakisi makambo papa alobaki na 63. Lokola balakisi biso, biso tokozala na programme lingomba mobimba. Tango tokopesa programme, mutu na mutu apesa oyo ya ye, totonga bisika wana. Boyoki eh? Tokopesa bien tokopesa te? Bilembo wana tokolakisa yango na mokili. Tango bato bayaka na Nkamba, kolakisa awa ezalaki boye, awa ezalaki boye. Tango papa Mfuma Longo alakisaki esika babwakilaki papa Simon Kimbangu na Lutendele, atiaki nini wana? Elembo ya nini? Restaurant, hein? Bisika wana pe tokotia ba restaurant. Eza na ntina. Soki oke na Israël, bi place nionso kotala mwa eloko ya malili ekozanga te. Kize mukia yele chiko mikoko wa kaka iwanga. Eza bongo papa Bobe?